Yesu Kristu, amen. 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 Euh, Aïcha, soki tovandi awa, tu sais, une fois moko boye, nazongaka, nazalaka très découragé, très déçu, voire même jour yango mpe naliaka te boye. Po tosololaka no awa, nayebisaka yo tôt tard, ba question na otunaka nga si un problème, nabaka tôt tard okoyeba suite ya makambo oyo nga nazalaki nango. Donc yango lelo omoni présence ya pasteur, je crois lelo okoyeba problème oyo ezalaki na nga jour wana. Merci mama Aisha. Je pense que na pena nzia merci mama mpona ngolo asali biso lelo tokutana famille. Eloko ya motuya mama Aisha, nangi nasenga yo ocomprendre ke libala eza eloko moto asalaki yango te. Libala moto asalaki yango eza Nzambe. Alobi qu'il n'est pas bon que l'homme soit seul. Ye moto alingaki bato bazala mibale mpo batambola malamu. Eza na lisolo moko na Bible awa, lisolo ya Yesu Masiya ayebisi ba disciples na mokanda ya Marc 4. Alobi tomata na bato tokatisa na ngambo. Moto alobi Yesu alobi tomata tokende na ngambo. Bamati, Yesu alali na kati ya bato. Bakomi kokende, bakomi na katikati ya mai. Bible elobi mopepe ye ya mai. Mopepe wana ebeti bato. Bato bazali na kati ya bato, ba disciples bakomi kobanga. Babi tokosuka wapi na mopepe oyo? Tokokufa awa, tokopanzana awa. Bible elobi ba disciples bakomi koluka solution bango moko. Babwaki ba biloko, babwaki ba biloko, babi mopepe ezokatana te. Mais ntango bazwi idée, babi non, tolamusa Yesu. Ntango moko alamusi Yesu, abi Yesu, lamuka, tozokufa. Bible elobi ntango Yesu alamuki na kati ya bato, eloko ya liboso agangeli mopepe. Ntango agangeli mopepe, mopepe evandi kimia e bato ekontinue malamu. Or ntango toloba bato eza libala. Mama Isa, libala eza bato. Le jour bobalana tia toyaka topriaka mpo na bino, ezalaki volonté ya Nzambe. Nzambe moto alobaki ye mobali na yo, Nzambe moto alobaki yo mwasi na ye. Malgré makambo tu wana, yango epekisi te ke mopepe eya. Malgré Nzambe alobaki libala na bino, mopepe mpe ekoki koya. Mais na kati ya mopepe to ekoya na kati ya bato oyo eza libala, tolamusaka Yesu. Yango omoni ntina na ngai na ye lelo, parce que mopepe ye na kati ya libala na biso. Mama Aisha, papa asololi na ngai, nazwi temps ya koyoka papa. Aisha na ngai, soki nakoloba no na bolingo ya Nzambe, ya nazosenga liboso pardon. Pardon, limbisa ngai chérie. Nayebi topesana ba vérité ebele na vie na yo, meme na vie na ngai napesa yo ba vérité ebele. Naza moto. Naza na ba étape na ngai ya botamboli ya bo jeunesse. Nazoyeba ntango tozalaki na poto, nazalaka koya mingi Dolezi. Ntango nazalaki koya soki nawuti poto na ye mpo natala ba parents, nde nazali papa na mama bapesaka nga na famille moko boye, batonga na mwa ndako ezalaka ya kitoko na Dolezi, nde nazalaka kolala wana, nazalaka kokomela mingi wana. Alors bazalaka na jeune fille moko boye, ye moto azalaka kolambela ngai, ye moto azalaka kosokipe na ngai, hein? Na place oyo nazali kovanda wana. Fille wana nakoyisamaka, ezalaka na bujeneti, bujenesi na ngai nakoyisamaka na fille wana. Alors ntango nazongaka poto, babengaka ngai, bayebisaka ngai fille wana azali na zemi. Alors ngai naboyaka yango. Chérie, chérie, s'il te plaît, yoka ngai, yoka ngai nanu. Naboyaka yango Aïcha. Mais lelo je t'apprends, nazo koyebisa yo, nakutana na famille wana. Hein? Nakutana na famille wana, mwana elongi na biso Aïcha, elongi na biso. Na ndenge na ngai moko namekaki komene banquete. Tosali même examen ya A, ya ADN, ya ADN. Nga nayebi te. Aïcha, non, nakokaki kolobela yo mbala moko bongo te. S'il vous plaît. Nakokaki kolobela yo bongo mbala moko te Aïcha na ngai. Si, s'il vous plaît. Mama Aïcha, s'il vous plaît, Mama Aïcha. S'il vous plaît, chérie. Yoka na papa. Chérie, yoka ngai. S'il te plaît, natosengo pardon. Ok, kuta na famille nayebi te. Famille ezali Namoni mokolo yo très fatigué, olie pe te. Aïcha, Aïcha. Famille oyo eyambaka ngai wana eza ya mama Pauline. Mama Pauline aza moko ya voisin ya mama na ngai. Une fois l'heure ayaka, yo obengaka ngai awa ke bazoluka libanda, lelo nawutaka voyage. Tu te rappelles, ngai nakutana na bango na nzela te, Aisha na ngai. Pardonne-moi chérie. Je sais que na commettre erreur, na commettre gaffe, chérie. Banda kala nakoki koloba na yo. Soki ezala nga. Naza mutu. J'allais te pardonner. J'allais te pardonner chérie, mon bébé. Oza ya nga Aisha. Oza ya nga yaya. Tu sais comment ngai Ali nalingaka yo. Tu sais comment ngai Ali likambo monene boye te. Banda navanda na yo chérie, je crois omona ngai na buzoba te, omona ngai na erreur te. Même na loyenge ya poto pasteur, na loyenge ya poto mboka mondele, baninga bazobima bazokende ba ambiance bazosala buzoba. Mais ngai nayamba Jésus Christ comme sauveur na vie na ngai. Nazoyebi etamboli na ngai wuta mama na ngai abota nga. Nayebi etamboli na ngai ezalaka ndenge nini. Aisha, nasala yo ata mabe mokolo moko te. Mais oyo eza malamu. Aisha na ngai, pardonne moi chérie. Mais fallait me dire qu'avant que nga aza na poto ozoya kofanda kotala mama ba kotala ba plantation na ba Indonésie kuna osokoma na mwasi na yo kobota na bana et puis oye oke osala ba examen yo moko natuni yo mokolo otinga bana à l'aise allez si c'était moi moko accepte kama boye. Mon bébé, l'état wana e wana je crois ngai na yo mpe na tolingani te parce que la fille elle a 18 ans soki ba âge nini oyo aza likolo na temps wana. C'est la jeunesse, chérie. Ayambi éducation mosusu. Aïssa. Aïssa. Yoka na yoka mama. Ninga aza kofukama na miso ya mama na ye avandi awa. Azomekitisa. Meme nga ngo mama na buta ye nayebaki te nga nalobi na ye awa ndako eza moke. Mana soki nga nde olinga ondima ngo tofandi kaka bona ali bambula tosali bolelo bayosaka bayebi soki Aïssa na mwana yo kondima ngo. Nazomitelema esika na mama oyo bolobi yo moko bato fasi bolobaka ke leve tire il faut le boire sikoyo mama kosala nini mwana wana aza mwana yo motema sikoyo mwana wana akomi na age nano nini akomi na age nini sikoyo bino bofo bosala effort bozwa mwana wana bozwa botia matate ya bana na bino na ye bosangisa yango bobondikisa yango ekoma bongo apase ekoma. Mama Aisha, je pense que papa fongoli lo motema makambo oyo ayebisi yo asolo na ngai. Mama Aisha, mobali na yo eza makambo eleka kala, nga mpe natelemelaki ye, mais lokola eza makambo ya kala, mama Aisha, limbisa na komona excuse. Oyebi verset r tu nateyaka yo, pardon ezali force oyo eliberaka moto. Kotala makambo ebele Nzambe azolimbisa yo mpo ani tokolimbisa papa. Nasengi ata mpona œuvre ya croix, limbisa papa. Kokoko. Oh là là, maman. Waouh. Oye déjà. Waouh. Azongaka parfait. Et biso topesaka misato. Biso 4. Waouh, topesaka kasi. Ah, azongaka sola parfait. Ah, maman sola parfait ni. Ya bala ya kuna te. Ah, ya kuna mais awa pe ezali. Eh, nazomona kaka. Ah, maison na ngai nayebi ke biloko ya canon nde ezalaka awa. Ta neti oyo oyebi complet oyo otikela ngai bavagene eyaka wana nabatela yango yaya makasi kaka na otiango kaka propre po eza original. Ekufa est-ce biloko awa so osombi yango ekokufa kaka bongo quand même eza biloko ya qualité. Po bino olobaka eza ndenge moko na wanzo yango wana moto olobaka ke mama ngwanjo eza nango nyonso alingi akokende ni ngwanjo, mais eza na bangwanjo oyo bino boniataka neti maison oyo place le bon temps. Yo nde oza mokolo nango oyebi bati okota komemela biso biloko original po talaka nga nini artiste boye non lata wapi place ya kolata eza moko ya biloko original na kati ya RDC Congo eza na place ya le bon temps, place le bon temps, donc maison d'habillement ya madame Odette de Sale ndongo telemi wana. Ah mama, tozomeka te ya bana te, tozomeka kaka mpo bana bakende malelo bakenda ba classe. Omoni biso mpe na Europe, donc il faut ko Donc totika mpona bana. C'est ça, yango nayaki lokola nasi nakitaki ne barivage mosusu ezali awa. Bano mpe ewumelaka, barivage mosusu ezali awa. Nazomona ondire otie so bafante eza kitoko ye. Nakotisi ebele, nazobongisa kutu magasin. Basaki ya kano ezali nyonso oyo, basaka ya qualité oyo bolingaka, baya basaki oyo ekinculukaka te, ya ba 25. Eza neti oyo mpe nasombaka. Wini kosombaka oni ya pembeni, bayaka na biloko oyo biso mo tozolata mpona na poto, mpona yebaka poto bayaka na mosu abosani saki, na mosu abosani elamba, ayebi ke fonaki na place du bon temps. Donc bon temps aza à l'aise, aza vraiment à l'aise. D'ailleurs saki oyo naozwa yango mpe okela saki oyo. Papa ozotunanga mba biloko osombaka, osombaka wapi? Ngabi e mwasi na so omoni ye moko aza original, donc biloko nde mpe eza original. Ye moko alataka ba original. Bango bakano. Bamupote akoti baoyo oyo bademarke na biso. Inamoni na basalopete eza awa. Nakotisaki basalopete okoma esilaki, nayeki na mosuku oyo basengaki. Wa nazozwa oyo eza kano. Susu na barivage moko nayaki nango susu ya nkoyinkoyi, nayaki na barivage oyo. Nazwi nanu oyo evanda nanu awa. Nayaki na barivage ya barobe oyo, barobe oyo otali eza yango na paquet banini kuna, nayaki na barivage nango. Donc ekoki kaka na ensemble osomba, omoni. Oyo mpe nazozwa yango. Nayaki susu na rivage, nayaki susu. Et puis oyo bakoyi wana de to nazwa de nazokonde ya mosika, robe ya koyi. Mama, olabi bien? Ah, bien, eloko kaka nde monini wana, glace wana butindi yango te chauffe. Glace? Glace butina mingi oyo ikangami buza kola armoire ya pembe. Split. Wana eza split. Ah, split. Ah, eza glace mokadi namoni nalaki libusu, nakanisaki neti batinga na morgue nde eza na kati glace ekangi nga na zulenga bulela mabe. Te fala kobenga biso toyedinga to ya kokanga yango. Nanganga kiti. Epourtant nga kuna nayebisaki ye ere nakie napelisa yango, nayebisi ye ke so omoni malili eleki, signale nga nakitisa. Na age noka yango na basplit te, soki olalaka nango meye te. Ye moto amatisaki yango, amati yango tina limelo zelo kuna pisame nyonso sulwa mabe. Nayebi te mwana oyo soki libumili eza malamu, biloko azobimisa naondananga na sala natikili ye siama. Machine wana ozomona ndenge Machine oyo wa machine, machine te. Bayo olobaki soki ezosala malamu te, osanze kaka mosusu ti. Sikoyo nga motu nasombaki yango, sikoyo kilia po amona nazwa yango komi affaire. Yo okotya na mabondeli, tyango na mabondeli, biloko eleki mabondeli eza te, tya na mabondeli ekokende. Pasteur alobaki natanga verset bibicha banda naza kotanga weekend. Buzangu. Papa. Seminatu. Akanisi mama akotelemaka ye. Bonjour. Bonjour. Sikoyo papa, ntango oza kopesa bato bonjour, ozwi lulendo nyonso lwati mpo bato barépondre eloko nini? Hein? Mais ce n'est pas comme ça. Ntango oza kopesa bato mbote mi, donc mibuka, omibuki, opesa bato mbote, c'est simple, c'est tout. Otiaka ye. Oh, c'est quoi ça? Papa azala mpe camarade na yo. Bamba ombata oyoki, bamba yo mbata. Kanjana mpe okiti. Sambu wana ozokende wana, nayebi yango te, nga naza na pusa tusola na yo. Okende kotala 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 ndeko no yeli. Naokende naolamba sobobeleki. Yo bando bande kolamba biloko wana eza libende to eza nini? Mama bana na bilo dongo dongo na mbisa okauka, soki tolamba biloko. Dongo dongo ya ndenge nini osali? Ya okalinga. Soba nga ndingaka mulembwa mulembwa otie boitombwami. Mama ebisenga te papa. Akanga mbanga ni yo, longo kuna. Ofinga mwana moko. Alongo kuna. Obaka na mwana ndenge wana, soki masolo mosusu ozwi matoyi, oza pose, oza oya mwana yo wawana wawana. Sambu naza na pusa tusola na yo. Makambo nini? Makambo nini? Makambo nini? Oza banga nga bien. Kiti makolo te. Bandi. Tala, omoni turo, soki omeki Michel, bakokanga ngai. Nayebi wana te. Ah, te, turo soki omeki bakokanga ngai. Napasoli yo molangi. Papa. Nayebisi yo ya solo. Na Bible ya maboko. Nayebi yango te. Naza na mposa na tuna yo. Nayebi te Sambwi. Lisolo nyonso nayilako ozomona lisolo yango ezosala kaka mabi ezosala mabi nayebi te ozobanga nga mpo nazoleko na kulwata ozobanga nga mpo nazosala baconcordance lela mosusu ozobanga mpo na bamontre ciel bapalais raciel ozobanga mpo montre euti na bijouterie mpa mama odeti na bruxelles yango ozobanga ah. tala soki oyibaka te odeti wana oza kotanga nkombo wana leki na nga mwana oh! ah, obandi sikoyo wana Mama Odette aza cousin na nga. Oh! Aza muluba. Oyebi te aza muluba. Odette, Odette wana na nani esi na bayaka osi oyoka deja Odette. Bon, sikoyo yebisanga, yebisanga. Siambo, toujours buma na pona nini? Loba loba na yo. Merci. Akoboma yo. Te, ngalola, ngalola. Atuni atuni caution ya bien. Nati monte na liboko. Te mpo ngai ndesi naza na lonzo te. Eh, ngai nde naza na lonzo te. Yango ekutaki Marseille. Oyo oyo Marseille eh? epai ya Nicole Ngombo. Tindelaki ngai yango. Kosakana te. Ngomba. Bamba yo lisusu. Na divulu. Oyoki? Eh. Nayebisa yo, nayebisa yo, nayebisa yo eloko moko. Eh? Soki oyibaka te oh, oyo eza sandale yo oza moto ya mikakatano vraiment franchement likolo na ngai na ntina likolo ya tata na yo be ya mama no likolo na ngai na ntina likolo na te te dianzi dianzi ndako na yo omonaka yango te okoki mpe kofanda te na porte na yo mona yango nalobi mona yango asi amona biso na kati ya ndako na yetuke nokende osali nini kuna tout d'abord kuna iloko iloko moko eza te oza oza kotya bamakelele moto akanisa ondele neti oza na oza na chambre ya salon orke orke oza na couloir na couloir madiako sido sikoyebisa ngai na sido biso tokoya kofanda po tosala nini mbete eza kuna kita eza kuna nzunga eza kuna naza na éclat plat Sikoyo kabila. Omoni yo omemaka ngai olingaka okufa na bitumba te mwasi na ngai azwa tasio akufa likolo na yo ndako na yo wana omonaka yango te ngai soki natamboki na otanga yo na sha ancien ministre tanda ngai tanda ngai di lianzi tanda ngai di oh, tanda ngai neti yo oh. tika tanda ngai tanda ngai tanda ngai oyebi yango omekaka ngai trop oyebi yango omekaka ngai mingi Nabaka yo mulai. Nabaka yo. Bantu nyonso bakutonda awa batale yo. Simba ye ngalo simba ye. Sikoyo eloko nini ozoluka kuna? Masanga wana ali moto atiaki masanga wana akomela kulubi yo omelaka masanga oyo batiaka na molangi wana ya bana basi oyo wana ya bana mibali okomi kotuse ndenge nini? Yo mpenza soko ovandi na ndako ya mwana yo okoki kovanda kimi to navanda kimi nini? Masanga oyo eza ya yo to eloko nini yo ososali yo moto ata nani asimbi yango patron akoki kopesa nga mpe na meli yango. Apesa yo mele ngana na meli apesa yo. Yomoni kasi apesa yo. Yo ngango ya nde kokenda si awa ngande ngande apesa yo mpo masanga bataka wana eza mokuma ozosimba ndako na yo ya yo. Oyo kuta ezoleka kutu ya makasi awa ozokoka te kutu ozokoka kuta te koloba te yo ozalaka chef na ngai te ozalaka motu moko te mpo yo opesaka nga moko te eloko moko te oyoki bozozwa te bokozwa te. Kozwa te nani? Yo nde okozwa te, yo nde moto okozwa te mama. Okozwa te nde yo, yo nde okozwa te. Ngai naza na sele na ndako na ngai, naza bien. Yo nde moto ozozwa te, ozowuta mboka ozoya kolwanda biloko ya mwana yo. Ngai naza bien na ndako na ngai, naza nasaka pa motu. Nazosala mpona vivre, nazosala mpona vivre. Nga nakosala te, ali aza wana mpona nga nakosala te nakuta ye aza kopimisa nyonso apimisi apesi ngai nyonso naza korenie naza kodone nga nalaka bayama eza misato me naotisaje couleur na ndako. Nga naza nango patron ayelaki ngai ya ngulai omonaka yango to yo omonaka yango to ayelaki yo. Ayelaki ngai, ayelaki ngai nalobi yo ozalaka nini yango sala ozonga mboka na yo. Mwana aza coba nazoya awa naza mokengeli ya pamba. Nini toza mama na nga? Ye nde moto azokobila koloba nini onga nazopangusa onga nalingi nayiba. Pas jusque là oyebi ndenge orespecta nga, faut de respect na mama na nga. Mango eza nini yango boye? Eza nini yango? Otika ye ale ozosasambla ngai nakobuta mwana aza neti yo kosimba ngai te akokumisanga ngai. Mama. Ali un mois, 2 mois, 3 mois plus tard okokanga bandoki kosimba ngai te. Soki boye tokoyokana te, tokoyokana te mama. Bato bangai na likambo to yadoki na vile. Yo nde oza ndoki. Yo nde oza ndoki na okolungwa wana. Banda oyawo oza kosala lokola yo nani yango na kati ya ndako bandeko. Omoni bato mosusu ozoyala wana ndako. Kasi ozozwa bato ya misala mabe ozokotela ndako bokosala oyo moto ya mosala oyo normal oyo azala kindoki te akoma na makambo. Mama fanda, pardon mama, pardon. Nalobi na yo likambo oyo biso 3 mois, 4 mois okokanga bandoki. Fanda mama, mama fanda te mama bana fanda pardon. Qu'est-ce que c'est comme l'histoire des petits chapeaux rouges? Bozwi ya butie na ndako alisa nga naza ndoki naboti ye naboti ari nabokuli ye nasali nyonso basali ye circoncision balati ye pando akomi mobali azwi mosala nga ndoki lelo oyo ozosepela alinga nakomi ndoki. Banda na ya awa bosomeleki na ma mosusu bokotisanga na ya mado naza na tito ya mado te biloko bozosala bozotinda. Ozali bilamba. Nazali bilamba. Bilamba. Aisha mwana mosala afinga mama ya pato banda mokolo nini nakolia lisusu nakomela mpe lisusu te nakosala mpe. Nafukami pardon mama, pardon. Nazopesa mbongo comme ça inde inde na yisha na nsima komisa bobima kende kosomba. Merci mpo na mbongo na yo. Merci wax olande mama. Bonne information na yo na wax olande mama. Ali mpasi okomona mpona buta yo ali mpasi namona na buta yo ali moto mosusu yo mambendele moko ya koloba nanga na kati ya ndako mwana nanga libalangalizendo naloka yo te natia yo na nzela. Jésus Christ aza kaka moto akataka likambo bana na yo. Merci. Obiso akindoki akokende en prison. Asili tika na fwanda. Soki nga nalobi oh non, calme toi nawumeli na ye tu vois ozomona. Nakobenga mainde nayebisa ye. Comme ça nga mona osombi ata wax olandi ata 4 ozonga. Ata wakisi. Nakosomba, nakosomba mama. Tala soki oyibi avant tata na bino bana ngai nasala na mobali moko mete pai amateta ngai asala okoki kosala autaka mpundu soko ayawa akobenga bato nyonso tozalaka na bango bamakaku nyonso esele moto amonaka te ngai. Nalingaka masoko te, nalingaka te moto abavoue crédité na ngai. Nalingaka te moto ali kobota moni eza pasi. Ali banda kokusimba te, banda kovanda na mwasi na yo. Mokoma nyonso boye, ozo titimi. Ozo titimi obuta. Pas jusque là, maman. Pas jusque là, tiens, na bima. Akende baba. Là, tu crées des problèmes sur la tête de maman. La vérité, ata bobuyaka vérité, c'est la vérité. Otika ngai nakende. Ali merci. Lelo olati veste te, okomi ministre, okomi maneti, okomi mokonzi. Omoni ngai, soki oboyi nga, Roger Nganda azali. Nayebisi yo. Soki oboyi ngai, Bawera Soni azali. Veste neti mobali. Nzoka yuma mbende. Eloko oza nango eza te kaka chapeau. Oza na nzakisa. Fakuza meta karateka ofuta pomba lokuta. Sikoyo nazunga na na nini nazunga na moto na biso. Makambo mwana esa nini? Tosolo mama, tosolo. Jamais. Luba na ngai ngai nakendi. Nakomi bombe ti. Pesa nga temps tokosolola. Fokokepa mama Paulina mais vi programme na bango fo bazela semeki na utaka bandundu wana soki aye soki mwana wana aza na bandundu te kasi papa masamba te ndeko nazala so na bandundu ya koteka bantaba waye soki aye nde bakosala programme nde tokende komona nga mabe te nalobi nde boumeli bozobota soki verité eza balubi yangokotika te mama non nalobi verité nakobenga mayudu nakoyebisa ye Jacques nazo kotala nga lokola mobali olati veste ya mapeka lokola singa bilamba nazali puta na tanda motu lokola congelateur ya libanda nayebisi yo ari nakobenga ari nakobenga tata na yo mbendre zuba zondro zoba espèce de quelqu'un qui mange de bajoka avec le fufu sarbeti et puis yo nakozunga bokoyoka sor bolingo ya lina naluka naluka me nazwa j'ai trouvé ereka titi titi j'ai trouvé oh, vas-y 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 quand même faut savourer yango tala kaka bolingo naluka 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 mobali alenda mobali asukisi oye kozongisa nga kolamusa biloko ekufaki mobali libala elekelanga makasi to devos nandimai nanga te nayebi so bana poto bazali me baza ndenge moko oyo badistingaka bazali netisobakina basisa ya babengaka koli facture te ekamwisi ngai ta baoncle baye basali badesunga bi bakisi na mingi bango neti bango mosala nini noko mobala solo solo elongi me mobala azalaka nde boye ono 2500 dollars ngabi esa biloko nga namoni yo nga nazosanti wana c'est pas plus que 2500 opesa bango na nyonso naopesaka nzambe merci ya solo mpe belobi so okomi na suka eza nango suka te mpo moto oyo atelemaka moto asukaatelemi na suka na vi na nga makambo na nga nyonso ebongwanandimaki te nakozala honore na niveau wana alongoli nga soni mawa na ngai ko elongwe ndenge balobaka bible elobi lisusu nzambe areyonaka bilongi ya bato donc eza nde devotion nzambe na nga areyonne visage na nga ekomi na joie alongwe mokangi suki mokangi suki azomata nazalaki koinforme ye parti ma ma chérie nabiki tokende poto poto tozalaka jour moko parce que bametinga na australie meeting na australie donc wana sydney donc wana poto donc okosepela nango chéri wana ligne de miel na biso ezala kuna donc kuna nabi ke so tokomi na poto osali deux jours après tochrist australie na nsima nango il faut nakoki na salon lokola mosala tokomi sika mwa mpasi mpo tobalana kuna po impact ezala makasi te faut tozonga kaka na panama parce que na panama makambo nyonso tout oza organise nayebi ke alphonsine bel azozela mariage na biso alobaki ke ya devosi yoka mokolo bala. Na bino te. Ozala na mbongo ebele, okosala ata plaisir te, ofutelanga ata Wana okoza na retard. Participe kaka na mariage. Ni yo okozanga te parce que yo oza source. Merci Seigneur. Mwana asakendaki na ye makambo nyonso tu, mama mpe azokende na ye, akoti deja nzela masuwa, je crois lobi deja bazala nzela bakokende Oh, alandi ba alandi ba ndeko na masuwa. Nde mbongo wana bapesaki wana ya libala bona po bavente nyonso te, mais bapesaki mwa partie vraiment ya mbongo po akende na bapapa na ngai, batata basi na biso. Il n'y a pas de souci, ndenge alobi, Nzambe asalaka makambo nyonso, mais akepa papa na ye, bamama bakei na bango, biso mpe tokei na biso librement, tovake, mais de temps à autre tobandaka koya. Papa, papa ngunga kuta nde eza boye, azonga mboka, akisisa ndako na ye. Encore ye na mboka na ye. Oye mpe nakipaki ye te, faut rappeler avant qu'il y ait tout de suite là nasalema quelque chose. Ati likolo moki awa so azalaka likolo nde emonani motikeli ata ba chaussure. Non, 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 il n'y a pas de souci. Occupé na ye. Bon, on a dit que Corneille Mousso va du fumoir. Ye nzeta makasi Corneille. Ye balobaki na baraoul Tono, bapapi Ndala, je crois. Bango bazo regretter ka vindi yo biso toza mariage te, fallait mariage nga non. Juif noir. Omoni ke bino mariage bozala calme, na vacance moko toprofite, na vacance moko tokoya tokohonore bango kaka na Lwanda. Donc Lwanda, et puis na Lwanda biso tokitala bamambo mama Odete Sale, ba Adel Idi, bango nyonso bazala wana na kati ya Lwanda mpenza. Ntango tozokota bazobeta. Biso topesa elingi costume moko na kolata. Bakosa. Mosu te. Non, zela nano, calme chéri. Bongo yo robe olata, robe wana faut ezala nini na mwana molai oyo ezala nsima wana, faut ezala 8 mètres, ke ya 8 mètres. Ah bon? Ke ya 8 mètres. Mosuku nayebi ke mutu nanga okuli lumina ntango otelema nango oyebi lele. Mobala mweni. Non, fete wana na Paris, bama bibi fo uta Allemagne baye, bawili lumina bauti Allemagne baye, bamasi yango bakoko pongola bafandi ba José Mayo. Mpona beke kado ezala na somo, kado wana ezala na somo. Mais kado nde kado. Ozela fete na chance. Mais tout ça, c'est à cause de toi. Nasema sio. Vana toza na chambre, tokuti moko tozodiscute, nasenga seni. Mwana mosala na yo nayebisa ko tout le temps mpona mwana mosala na yo par rapport au comportement na ye. Okende mosala problème, ozonga na ndako problème. On va arranger ça, obenga mangalo après anasola na ye. Sokola makambo olobi ya bilamba, kopesa tokende biso mbele tokende sombela bilamba. Nakopesa yo, nakopesa yo komisa okende osombele babilamba mosusu. Kuna mpe mwana mosala oyo totravaille na niveau agence, banda akenda na mbongo, mbongo moko akenda nango ya ebele. Nayeba te. Babiloko na kati ya bakoli, babiloko kobendabenda na kati ya bakoli, je ne comprends rien, nazoyeba te au juste. Nanga mpe na biso po tobengaki grande sœur, abengaki nga lobi na butu, alobi fa kende Afrique du Sud, grande sœur ya Lubumbashi, mama na azoke sikoyo Afrique du Sud mpona kaka congé. Sikoyo akosala so baila na biso sikoyo, Blanchard na Francine, comme baza basi na balingaki baya Kinshasa mpo ya kotanga université awa. Oh, mais ça tombe bien juste là, hein? Ça tombe bien. Boza mpe pareil, Blanchard aidaka yo, Francine mpe akoyede nga na maison na nga. Ça va, ça va. Pour Blanchard, namoni na niveau ya étude aza mpe mwa. Oui, aza déjà gradué. Ça va. Francine na tozwa diplôme d'état. Nde sikoyo yango mofula kita awa banda université asala droit nde babaki. Là, ça va. Merci beaucoup. Moi, parce que nayebi ke nakende kota chantier kaka nga motu moko, nazonga kota mosala, donc tiraillement un peu eza trop chargé. Eza kutu bien soki Blanchard aye awa, comme ça décharge nga, nakopesi mwa mosala wana ya kota agence, babiloko nde ekitaka, sécurisaka yango, enregistraka babiloko ya bato. Parce que tu vois awa wa petit nango soki zituni aye koretire zutini oyo ya joueur, aye koretire babiloko, babendabenda babiloko mosusu na kati ya bakoli. Wana mbula banyokolo makasi. Bazoya, bazoya so tia ba une semaine après bazoya. Ah, ça va. Comme ça tobongisa chambre moko annexe ya libanda wana. Comme ça kotya mwana mobali azolala na dépôt wana. Oui. Awa na dépôt faut Kobongisa yango bien, chambre moko nde comme ça. Mpona na place ya Belinda. Belinda. Ah, mais je pense que Belinda, ça va. Moi, changement ezali. Belinda aumela peut-être azwi problème na niveau ya awa ya liboko na kota cote po akweyaki ti bokanisi batie plâtre 45 jours, bayebaki batali lisusu, bakozongisa lisusu. Na activité nyonso ekwei. Na mai mokutu na mobali nde moko wana Robert. Oui. Tozalaki na ye, ndenge azokota peut-être azobima, azoregretter kutu mpona mwasi na ye, mais sinon ça va aller. Ça va là, je te laisse, comme ça, ça va course na maman. Oui, oui. Hein? Sombele ba biloko ya bien. Ba wax hollandaise na ye Mais mama aza moto akolekela elamba te azaka moto ya problème. Mama azangi bilamba. Mbongo nga naotika kuna kende sombela ye. Sombela ye. Sala posa na ye. Tokenda ye. Bon. Au revoir Ali. Merci chérie. Bon. Bye. Na pokwa. Ça va. Ah, merci. Mangalu. Patron. Mangalu. Makambo ndenge aleki awa. Ata bandi yo Mangalu. Aza bokilo na nga. Afingaka nanu te. Ngai mo nalengelaka ye na naswanisa ye te. Yo banda koswanisaka ye na ndako ya mwana na ye. Mosala lelo ezosila. Yango mosusu te. Na eloko nini? Eloko osala nde basalaka mo te. Mama ye abandi kofinga ngai moyebi nayambaka ye mokolo nyonso kofinga ngai. Eza mbala liboso yo na ye bokutana. To mama me mangala na ye soko eza mabe yango. Mangalo ngai na yo tokabwana. Ngai na yo tozokabwana. Mama kanisa ngai ata na eloko kanisaka ata mokolo oyo otindaki nga mbongo na yo moto oyo ayebaka. Nakabeleka mambongo te. Nakanisi nakokanisa nde na impolitesse na yo. Yo na Belinda koswana sikoyo na maloso koswana na papa Mayindu kutu koloba kutu te. Finalement oyo eza ndako na yo mpe ndako na ngai. Pardon mama nazwa sac na Eh, azwa sac bima. Bima bima na ngai pema. Nga bokilo nga na afinga nga te. Nayebi ke naboti na Ali te. Nafinga nga te kofingisaka likolo na yo pala ata yo moko. Ndenge na bana ngai bazotalaka le pardon mama nakutana nga te yo nde opersa ye ongai nde naza wana ata na kolowa zela ata bamikolo oyo ngai nakomona soki na balabala otuni kote badomestique bafuta bango combien tuna na balabala balabala na oshu awa tuna soki nini bafuta badomestique combien bapesa ko 250 dollar manga moto akosala komona na 100 dollar te olobi ke oza na bana papa azosala te soki pension tobi te aza papa oyedaka nga mpe na ndimaka mais pas na impolitesse napekisi na belinda ti surtout komi ntina maloso te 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 nasepeli ata moke te kaka ndenge nalobi oyo eza mosier ami sombo tobandi lelo te tumini nga na yo bana ngala tozofutela no na lupango te nayeke mpasi bato bayazali makambo ezangaka te ezalaka nango yango nalingaki nayebisa yo tobosana makambo nyonso wana eleki tokokabana te tosali deja libutanga na yo tosali famille bana na yo bazali bana na nga bana na nga bazali bana na yo mwasi na yo azali mwasi non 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 te to rectifier koto wana mwasi ya moto azala kaka moko kende alobi na ndenge nini ndenge kasi tozalaka maladi kasi yango wana kasi ndenge mosusu nakokutana na mwasi nde na nzela ata mobali mosusu azodinga ye ngai nakoki kotomboka yango non kasi kotomboka ndenge wana eza te ke mwasi na ngai akomi mwasi na yo awa oyebi débordement bamakambo oyo nyonso euti koleka euti na babase wana epuis oza na bana te ntango oza koloba mwana na ngai bon nayebi te yo ozokende mpona nini otinaka nga virgule non virgule te parce que naza komona eloko te ngai soki otali baya ngai bazali mais ya yo naza komona absolument rien donc ménopause oyebi oh, tala wana mpe obandi oluba ah, ozomona sikoyo nalingi nde na rappele yo ménopause ezalaka mpona basi te kanga mpe mobali eh. nga nayebisi yo eh, ya solo balobi ménopause ezalaka pa bana mobali eh, mwana mobali bazalaka na nani ménopause makambo nini ozoluba ah, oyebi te oyebaka te nayebaka lelo mosusu nazolandila yo nazotala yo kalasi nini yo otanga mpo moto atangi kalasi akokoluba ndenge ozoluba wana te mino mpasi mwana mobali akokokamata biandi obosani te nazalaki ancien premier ministre Ah, bakoki dans le vide bon nani atiaka yo wana ozalaka na epoke ya nani na epoke ya nani ezalaki na epoke ya nani ya nani ya kulungwena okuti ya tsona nzoyebisi yo kasi ngapi nasalaka yanzi nasalaka nakanisaki me namoniki yo te nga nazalaka te ozalaka te kasi oyo bawanda obenga yaki wuta ya mongulu ezalaka ngai tika boye kasi kiwuta ngai ya mongulu azalaka ngai nalingaki nayebisa yo eloko moko lokola mpe tobongisi makambo nyonso oede ngai j'ai fait un songe oyebi songe songe nini oyebi songe te kasi songe soki moto aza balingi basala opération oyo batiaka wana eza sonde ngai nalobi songe eza ndoto abo ndoto babinga yango songe ah oui babinga yango songe songe ya mpona nini naluti ndoto moko mwana na ngai mobali akomi ya nkonzi akomi nani akomi ya nkonzi. Wana sikoyo akomi biso yo donc baza baza koyela ngai lulu eh, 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 natala boye ye nde azalaki lokola menere dg aza komema bato ebele ba natala boye ba akomi kolonia koluna te akomi ya nkonzi bato ya bamakasi baebelebele na nsima na ye baza koya ilulu akomi mokonzi akomi mokonzi mokonzi ya donc mokonzi ya ya nkonzi sambwi oui nazayiba te sambwi ndenge oza koexpliquer wana mwana no akomi akomi sikoyo wana na ya kunzi yango ezali kompani mwana na akomi sikoyo mokonzi eza kompani te lokola neti neti donc ikiri ikiri ya bato moko bavi ye aza te na nini pake nini nini ale ye nde abimi lokola neti mener ye moto aza komema bango na kati ya bayankunzi abimisi dichet kasi bakuluni ati yokani kisi yo kasi mwana no mpe amonanaka soki azotala ebwi azali mpenza kuluni Omoni kini eh? Aéroport kolongola onini. Blanchard bamoni aéroport ya sika omoni Attends, ça, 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 ça me. En fait, je me suis trompé na ye na aéroport oyo ya liboso première ligne wana. Zela bango, ok. Eh, basi basala- Avion ezoka atterrir na. Na avion ya- aéroport ya sika. Eh, ouais, ya sika. Tellement comme kitoko makasi donc tobungi. Otobima boye ngabi te tokeka boye. Obunga. C'est lobi que c'est ma plaisir ya moni. Ça, ça mwa modification hein. Oui, surtout boulevard wana ça va. Okokatisa te. Kuna ezaka zana na mbangu. Soki olingi okatisa mbangu. Ça va. Comme ça, on a bien mouké. Nakei na chantier. hein. Ouais, ouais. Un retour. Na retour, Faut s'occuper chérie. là-bas. Oui, bye. Ça. Mangalu. Mama Ngalu. Mangalu. Oui. Bazwe. Nazokitisa nzongo wana nazopaka. Lakisi obala grande sœur na nga mama na. Bananani. Ya grande sœur nga alandi. Oyo azala na Lubumbashi. Ye Blanchard, mwana na liboso, ye Francine. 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 Francine baye sikoyo ma baparent bake grande sœur ake na Afrique du Sud, bango baye baofanda awa po batanga université. Baofanda awa. Omeka manga nayebi so manga bana nga bayo baza bana grande sœur bana nga. Buzoba osala na Belinda aza petite sœur. Kopakola bango buzoba te. Talaka ndenge baza boye. Bafanda epa na biso yo nde bana kokipe bango eloko bango baza nango besoin lokola baye sika soki basengi yo eloko opesi bango ti bakomesa malembe malembe eza ke bamesa malembe malembe ti bango baya mosusu kokende kozwa biloko kokende kozwaka mai ya komela mais en attendant yo nde koapprendre bango nyonso. Oyo biloko nyonso na kosala wana ye ayekolanga te. Wana etali yo nanu te. Yo soki asengi eloko oyo opesa ye. Epo yo olobi nasala nyonso yango nalinga nalakisa ye ndenge. Napesaki oyo badra misato lobi obongisa kuna na obongisaki deja otina parfait na chambre yango. Napompa kasi chambre yango nga nabongisi kuna eloko eza te kaka kobongisa ya pamba. Eza dépôt ya patron biso kuna musu moko ya mokeka na chambre ya papa na bako tiela ye musu kuna oti musu na badra. Atie nyonso kasi. Donc soki eloko nini ezala te lingo. Oyo esali deux banda nabongisaki yango moto azolola te eloko mpe eza kuna te yango nazo. Donc tantine, mama Ngalo tokaka ye. Ndenge Belinda alobaka na telefone, mama moko aza waloba. Ye na Belinda bayokaka te, base comprenaka te. Ezomona déjà. Mama omoni sango ndenge oyo ezopanzana na famille na bino ntina mboka. Te, bango bauti mboka te, bauti na ville ya Lubumbashi, bauti mboka te. Blasal na Francine. Non, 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 Blanchard. Blanchard na Francine. Mangalo bana bien azwa sac na ye na oyo mosusu tia oyo ya garçon tia kuna oyo ya jeune fille akokotisa na Nani chambre. akolala kote kuna? Blanchard nde akolala kuna. Ye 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 ezomonana aza boyeboye mwana moka boye akende kolala na chambre wana ye moko ofungola ko kobimisa na ye na butu abimi mama. Mangalo ozwa sakoshi makambo oyo etali yo tolingi obanda. Landa ngai yaka. Mangalu tozokende na ye nalakisa ye sikoyo. Te, yo mema sakosi mema nga mo mama ye na koyetika ye. Mama Lembe eza na biloko na nga mosusu wana epasa. Machine nanga eza wana. Kaka sikoyo, kaka sikoyo. Tika oyo aye te komema ye awa. Mama namema ya ye mwana mobali namema yango boye nakende na yango ya ye. Mangalo olingi obanda nayebisaki yo nini olingi obanda. Boyivaka boye. Awa awa soki mpe alongolaka biso bastress o soki mpe ezalaka mwana tobota awa mais lokwa tomesai na ye tu vois biso na poto bachangeaka babonne part pamba te soki ntango nayaki nanga koya tokosai na so na ali awa yango banda tozwa ye oyo tokende 19e année. Ah bon? Malgré nazalaka na so nake voyage, atikalaka na kati na ndako, atikalaka bien omona garda Donc- mesai na ngai na ye. Mais tantine, c'est que tozala vraiment à l'aise na ye. Bongo epai tantine ozala à l'aise te ndenge. Non, non, tantine te. Maman wana aza vraiment chaud, hein, chaud, hein, tu vois. Même baloba koloba na ye, nalingi vraiment tozala à l'aise. Azalaka ne bien, aza mutu, aza mama moko alingaka kopose trop de questions mpe alingaka kokota na makambo etali ye te. Na avertir bino deja libela, soki olingi congélateur eza yango na poko kobeza na nsima, otala cuisine place ezalaka ya moko mpona koboya mindondo. Tu peux faire toi seul, oza jeune fille. Ozakolenga bwini. Oyoki oloba trop, oloba mingi. Lelo mpenza ngai nazwi yo. Nalobi yo. Comprendre nga lelo nazo éduquer yo comme olingaka komi éduquer te. Nga nazo koéduquer yo soyo. Nga nabimaki na nga natangi komuna te, pasi nakendaki nalobi komuna yo bayebi so naza kotanga yo. Loba, loba, ndo loba tsotso simbo na boma. Yaya ya mutombo, ya mutombo, naza eloko te. Ta koénerve ngai, oyoki? Tika eloko na wasala, oloba mingi. Nalobi eloko te. Fukama, fukama nga sita bana, fukama yanga na so, fukama okati ina éduquer yo, fukama. Naza camarade tata na yo, oza mwana na ngai. Oyeba ofingaka mingi, ntango olobaka trop sepelaka. Nga nafingi yo, nalobi mabi na yo, mpasi nake natangi kumbu na yo te. Yaya ya mutombo. Nga so natiki yo namoka neti okonje songa na Ya mutombo. Te namona c'est comme si so natiki yo wanda toujours kaka kodéborde zonga na boya koénerve nga pamba pere epike namona eloko nakosala te, nakokati okota banini. Nazali tata na yo, naza camarade ya sambwi. Soki ozobenga sambwi papa, ngabi naza tata na yo, oza mwana na ngai. Te pe nga fona bare yo kaka te, nga fona boma yo kaka pere te epike te. Ya mutombo, yaya, yaya. Yo kotela ti mama na nga na douche, kotela mama na nga ti na douche. Tala buzoba mwana nga aza kosala, oyina bana osifre yo sikoyo, bana osifre yo sikoyo, azokanga nga na nzitu, nga na wuti nabimaki, aza bana okolenga. Papa aza buzoba mingi. Oza mpwadi. Mama, ese nga na simba da papa na nzoto. Tata no ayibi valeur ya yango oyo tata abuti yo, akoko kamata elamba boye atia na nzoto na ye, akati ayibi valeur. Ozoloba. Na ndenge na bana obeta, ofungela mbanga, akolene akukukolene. Mais yebisa mwana no, ngai nakukubuta mwana boye te. Tokela biso, touti na biso prière. Obutaka te, okobuta mwana wana na ndenge. Kasi nabutaka te, oyebi ke oza docteur ti osalanga bikishame oyo bayebi so. Akole yo awa, soki alinga koboma yo aloba. Tokei mama, toke, toke. Mbali nanga molai wana kukukalaka bilamba boya te na nziki. Eza salite. Akobana bavau. Na ofunda ozela zela osala papa biso. Ozoloba, ozoloba. Yakosimba lisusu te, oza lisuba. Ozoloba, oloba. Mama na bino nga buka tulinga soki ndenge. Benga benga ngai. Yakisasa bomoni bien. Tia sasa nango bien, tosepeli makasi. Mais bangungi nde bike. Tiaka moustiquaire, batioli moustiquaire, faut kitisaka volant. Mesana vraiment nango te tantine, Awa faut comprendre il nga. faut omesana, soki te malaria ekozwa yo. En plus. Ba pomme de terre oyo toyaki nango mama wana ngalu vraiment ndenge alamba ngo kitoko te. Eh, tika nga mona tolia longa mona alambelo. Lobi alambi viande obi ke ba pomme de terre poto poto moko tolia ngo za kitoko. Francine, nga tu sais préparer. Non alambela ngo lelo nga mona osala. En fait, na tofandi ya po nayebisa bino mpona préparation déjà. Boyaki Kinshasa na objectif ya kotanga. Mais lokola boza na vacances, nakotika bino te bofanda na ndako. Blanchard tosala papa Ali obana okende koakompagnaka ye na babiloko na ye so bacontener lokola ye bokende na nini na na ville nde bakokitisa babiloko. Tu vas commencer à l'aider, hein? Ah, oui, oui, oui. Chaque matin. C'est une bonne idée. Hein? Pour garçon na Christian wana sasi kosasa sac bakofungola biloko boya bakete ayibi misato mine. Tu vois, yango ntango oyo ye fo oyela papa Ali epe Francine na boutique na foto banokendaka no ntongo nyonso. Bon classe. Kasi boza na congé. Faut que ça y inscription. Mama mpe abetaki sete na motali classe na biso. C'est pas un problème pour l'inscription. Papa Eli Michel asalela bino. Mais mpo bofandaka pambapamba te, fo tokendaka yo okenda papa Ali yo toke biso mbale. Bosala noki bolata ba ntango makasi nde te. Très tôt, tiens un garçon. Tanga. Il faut tout ça là. Nakoma sepeli. J'ai aimé, franchement, j'ai aimé. Il faut la tongo. Peut-être à Belinda. Maman, so bolaki na butu sikomi, ça va, hein? Ça va, maman. Olaki bien. Très bien. Yamei, soyez la bienvenue, hein? Nangai nalakisi yo bandeko na yo Francine na Blanchard, bana grande songa alandi. Sikoyo baza awa bona ofanda na bango. Sikoyo baza wana lokola oyo ye mangalu mpe azali, toza na bone na biso mangalu bomesana na ye mpona kolamba problème eza te. Po Blanchard balokenda papa Ali na ntongo po ayedaka ye na misala, ye mpe akokendaka nanga na boutique. Sikoyo soki ya mosu osilisi classe, tokomona boye olongwe oye na boutique na ngai mpo tozongi nzela moko. Soki amanda otika na ndako ye moko. Te mama, soki aza tour atongo, soki abimi na classe, na opesa adresse ya boutique oye, même si oza après midi, soki olongo okende na ntongo, tokende osopeka na ntongo te. Ko ye baengage ye. Te, baengage ye te mama, aza wana mpona koyendaka na li po garçon batiaki Christian Kalonji wana asisi biloko ali na koyiba. Omoni ngai nalobaki baengagement nyonso ya nsima yali mei aza wana mpona kosala nyonso. Nabuki mei nani nabandi mosala te, yo okamati bana ndeko na yo oengage bango deja, otiki oyo otina boutique oyo otina mosala. Sikoyo donc mwana oyo otiki ye momo na ndako. Mama awuti ozwa diplôme d'état sika, tika makambo ya incompréhension, eza likambo eza simple. Atanga classe, soki atangi bango baza deja oyo azokoza comme na jeu 1 na premier licence. Sikoyo baparent na bango mama bake Afrique du Sud, sikoyo moye batika bango kuna eza te. Yango topréfère baya awa na vacances, tokotisi bango ata na institut supérieur na campus ya bacontinue baclasse po bana baincompréhension te. Eloko nini nabandi incompréhension? Nazo koloba nde mpo mokolo kopani mokolo makambo atia akomi ya mama. Yo ozwi bandeko na oti bango na ndako naboyi te, mais okaboli mosala ya bato, mokolo mosala ye yawa. Azwi diplôme d'état sika. Bon, biso na ntango kaka kaka na sixième oyo pamba oyo tosisi makambo nyonso te. Mais ali alingi mwana atanga université mama, soki atangi nabiki akobana na boutique mpona kosunga biso. Lokola naza mokomprena ata ndenge tozoloba awa, ata tata na bango soko ayawa yoka soko mayindo akomi awa ide yango nzolo yango mpe ekide mayindo akoloba. Obenga papa. Sili likambo eza likambo grave te. Tala ndenge bango bazovandela kuna, ozomona bazovanda mosika mosika, ondire baza bakonzi ya ndako, bamikolo ndako, oyo avandi na kwe, oyo mwasi avandi na kwe, baza koekipe deja parti. Kozala yuma te mama, nalingi kozala nzunzu lokola ngai. Ngai nde ozomona nga boye na mbuka, babotolanga bilanga te, babotolanga mobali te, po koku no mayindo azalaki coureur ezipo, aza kolanda basi, aza koviole na mbuka. Me nga mokolo nakangaka yo nasala ye esili, azongela lisusu te. Zwa bokonzi mama biso, zwa bokonzi lata yo sianzi lata yo oyoki aza kobotola bokonzi mwana ozoyiba na carmen toi. Mama, oyo eza ndako na nga, ngani mama na bango na présente bango bame bayeba bamesana. Ça c'est ma maison, bafana bango bien. Moto ya kobotola place awa aza te. Koloba bongo te mama na ngai, loko ozozwa mei zwa mpe bango lokola bakoko na yo. Nazwi bango lokola bana na ngai, bango nde bazovandela mabe. Mama, vaut me prévenir que guérir bino bato fasi bolobaka yango te. Nalingi bino, nalobi te boza mabe, méditation na bino nde eza mabe, mpo likambo nyonso ezalaka fondation. Fondation soki ebebi kuna esili mpe mpo na boyi 2 mois, 3 mois, 4 mois bokanga nto te mama, loin de là. Esili wana esili. Baloso e. Nalobi mabe te. Yoki bakoko na yo. Nalobi mabe te. Abuyi banu badematula bao mama na lindo. Iya, ebana na ndenge nga mwana benga yo bongo. Obiki robe mema lati kitoko eh. Longwa oyo eza ba pesi. Andimanga te. Ya ndenge nakana kuta kuna kuti alati matine. Alati matine ya mokusu. Kasi ezaka nini? Non, aloba jupe hors taille. Oh, jupe alobaka nyonso alati jupe nue soki nini nga na benga nui pyjama. Ezaka matine na jupe de nuit. Robe de nuit. Ye alataki jupe de matine. Ah non. Mais yango ayaki nango te. Nalongaki yango. Ah, c'est bien. Mipende aza nango mabe mpona kolakisa bato. Tontine, yo toke na mei na salon. Mei toke. Toke Ah, salon. pourquoi solo suki wana? Toke tika ngai. D'accord, on s'en dérange pas. Maman, j'arrive là. Soyez Sunga. calme donc, vous habillez, maman. Toke na te. Tantine, ngai mpe nalandi bango. Olandi bango, merci. Eloko osala eza te. Surveille bango. Ok. Yo mei bokende malembe balobi te bokende kuna bokutana bakalso alobi bande kosolola kuna bokende ye lokola ti baruji bele wana mokulu te. Mémé aza méchante. Non, mais elle est gentille. Elle est gentille. Nde azalaka nde vigilante, hein. Trop vigilante. Nga mpe lokola okei kuna kende kolinga basi lembisi lokola moto awuti na kati ya molai linga mwasi. Même pas, mémé, même pas. Nsuki oteri mama. Tobana ndenge nini sikoyo? Nga azokomo okende boutique. Siko biloko wana lobako nazoloba likambo ya mikwate ayisa metiene na ngai. Kasi mbinjo, kasi biso ozanga mbinjo mikolo ya mibi ya vert ebimi nasombaki déjà. Soki bisika mangalo akalingela yo. Azokomplike ngai soki olobi olamba mbinjo oyo nakolamba te mokolo wana nabi namela mai ya pombe te akamba te yakoba ati mai komoni nasali 3 jours na toilette te atinga mai ya pombe. Sikoyo nazozela napesa yo ngambo eza na congélateur napesa yo moko otie okalinga. Oza ndako ya mwana eza ndako. Namona kale batiaka naotia tomate te. Tomate otie tomate te ezalaka ndenge wana ndenge tala. Nayoka na basango meme meme asala ne kap. Non, non, elle c'est un gentil. Oui, aza vraiment gentil. Ah, gentil. C'est bon, merci. On se voit bien. Nakoki nazo kobenga bino oyo biloko wana botia soki congélateur wana mandili ekainga makasi nazokoka te. Ata yo moko nelanga yo ozolinga utilize mai ya yo. Te nini okotina chama wana soki congélateur wana ya moke eza na mili wana. Oh, stabilisateur nani? Congélateur ya moke otina. Basplit, basplit. Mandili kanga na Mais babutu eza wana une fois soko fini. Nafinaka moto moko esali icelikalubia alialialiatianga na morgue nde nakufi te mandili likula chat de morgue mame nabimi mbango. Kosimbaka biloko wana ya kola te mama, si ya un problème benga ngai to Aisha aza wana. Kosimbaka biloko ya courant te mama, kosimbaka te, kosimbaka te. Eh. Nakosimba te. Ah. Eloko nalingi naloba sikoyo mwana ye mwana ye Aisha azali. Aisha aza te, ata bingi. Mwana be mwana alingi naloba lelo toyokisango mwana obuti mwana mwana oyo mwana mwana soki bazokende ya kotika mwana mwana nalingi te nakufa mwana wana koya na mboka te ezanga kisasa mikanda na yo ya lopango wana nde batiaka fiche parcelle na buku ya lopango osala ndenge nini nakokoma ndenge biso tokoma yo na oyo toza na kokoma. Nakompa te mama. Sikoyo yo yo na idée na oyo olingi asala. Kasi nde basumba buku ya lopango bakomaka te okomi moto oyo toza na ye moto oyo toza na ye yango nozotuna soki osala ndenge nini nakomi. Ya ngai au moins mama na tya ngai moko après nga Aisha. Kani ozalaka mayele te olingi kotia kaka yo moko ari otikaka yo esili te. Mama, est-ce que ozoyeba mwa Aisha na bala ye? Ozoyeba mwa Aisha wana na bala ye? Nakoki te kobala ye oyebi basi ya poto balekaka mayele makasi motu kutu banda kolinga na esika buta buministre wapi mwana ngai na kredi na ngai eza boye lokola mwana amonani mwana nga kredi na nga tokokende kuna na commune soki tata na yo akoya tokende na commune wana ozwi kumu ya yesa oti na nsima apres kumu na yo oti kumu ya mwana babiloko no nyonso oza nango oyo osaka na mosala mbongo no makambo no nyonso konde ya baki nyonso ti okangisi ozwi kumu ya mwana oti ayiti azalaka na nsima papa monaka mayele zalaka omomali azalaka mayele nzanaregrete koma yo kokozwa kumu ya yisa oti na kati ya buko lupango donc lupango ekomi ya bino mibale. Omoni au moins mama mwana nga nayebaka te ke naza na mwana ya kisasa nayebaka te comme naye kodécouvrir mwana après eza moko ya baide eza moko ya baide mama. Là on va voir soki tokosala ndenge. Nga koumela te ata evanda longwa awa tokei nga mona koni me tozwi mwana tokei tosali bakombo wana. Au moins nde nayebi fallait tokozwa mwana. Mama. Mama. Eh, eh, mama. Ndenge wana ne deja bongo sikoyo ngana omoni makambo mosusu nali ntango nalobaka olobaka mama azalaka bilubaluba mama azalaka soki alingi nde koluba lubi ne tuka monoko bapesa ngai naluba sikoyo yebisaka tukobana ndenge nini kasi mama ezo esopani balokota so te problème eke fo kokende kozwa mwana bango mpe kuna bazo kosaprete problème oyo totikali nde ya kozwa mwana sikoyo nga nazotunwa eloko nalobi yango nozongi lisusu ntango natuna kasi zala libanda toswana mama eza mama mosusu yo oyoka kaka te umela mpe baumela mpe na mosala te ata na moko kulungwa na oti pardon excuse limbisa mpo nazosala mosala limbisa mpo na kote mais eza na bana baba basi moko bayaki awa moko alobi komona ye Gladys Kabedi alobi aza na besoin ya patron ngai alobi ngai na patron aza te oteka ta jumelu to ye moko abengaka ngai nde yango wana elobaki soko mangalu ngai nafandi nyonso ya mama koya kobenga ngai te patron limbisa ngai mpo kosilikela ya ngai te yo olobaki soki oza en personne en causerie moto alobi to yango ngai mpe navandi na accueil mais aza kitoko patron Kabedi alobi aza choriste na mangembo choriste na mangembo ah aza choriste na mama non bambo clé oyo non bambo clé batuna aza kobeta ozomona te bima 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 mama komo olembisa nga kozele motu patron yo moko oyebisaki ngai bakote wana po ozoboya baadressema na bato soki omoni mopaya bongo aye mpo na koli na ye fo kobenga ngai quelque soit nalobi avwanda ye alobi aza presse aza kosala soko akolandi na ye nde yango nalobaki ntango olimbisa ngai patron ombala nsima akota na ye to akota yango bozalaka ndeka boye mama ngai te nazwa ye na mosala nani azwa ilungula ye te naokuti na maboko oye kosolola makambo ya famille eza azaka kobeta batulu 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 nazokosuspecte ye omona ye asima nzungu ya mwasi na yo yo okuma soki ovanda esika osutuki aisha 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 okomaka bisika nyonso aisha aisha kote babetise ya boye nga na mwasi na nga tolingana siko esili kasi siko ozoloba makambo olobi tozonga nayo na makambo na biso neti nga bosoni mpona okende kozwa mwana wana nakende pa poli soni ya nini ngai naloba biloba lobozala te avec enveloppe ya mbongo topesi mbongo ya bien mpe torécupere mwana mwana wana moko nga nazali na vie na nga ezali nayimbela mwana wana maloba mabe naloba mabe na mboka ozala te nafinga nalobaka oluyebisaka tanga tunako to ani natunaki otushaki mwana oyo oyo natushe te meme likuli etutanaki te ate mama etutanaki te nzoka nde osala baplonge ibele mwana kuma na zemi sikoyo ngai na bima nde Moi, je ne savais pas que mwana nakozwa zemi. Je savais pas, osimbaki te. Na temps moke wana bino bokoma lokola boyoka bamisili bakoma koloba nasimba ata kosimba alingi osimba ta kosimba okangami sikoyo nga mpe moto abilubaluba monoko mbeli lokola mbeli ya maso sikoyo ndokosala nini na minute donc mama le problème ezaki faut tokende kuna donc toza yo okoti libusu osoli na mama oyebisi ye ke mama aza wana aza désolé je sais que mbongo arrangeaka tout mbongo arrangeaka tout okenda enveloppe moko mwana soni aza koyoka kosuka ndenge nini ngai na siko ozo komona basi ozomona ya poto likambo ozo kozongela ni basi ya poto baza badimo bato te banda mowumeli wana abuti te epuis eloko ya miba tala ndenge aza kotunda na kiti afandi lokola mwasi mokunzi atundi maboko minene lokola batika koloba biloko wana nga nalingaka mwasi nanga mingi omoi nalingaka ye mingi tika biloko wana oza lokola tata na yo oza mbende oza yuma yo oza mayele te nga na bolinga ye te bobofanda mikolo ebele mwasi azwaka zemi te eske aza na matrice aza na estomac nayebi te mama yo oza mpona koarrange oza mpona kobebisa suki arrange me sikoyo lokola mwana moko wana bozwa mosusu wana okoki koluka te soki mpo na nga tungela no pati bobakisa nani nani elabi bozongisi mama nini ko nini nani masolo nini ngobeta olobaki na nga ko monene te bongo soki akomi monene akobuta te soki ngai nalobi loko alivi akomi monene akomi kitoko yango loba ngai nazonga na ye nakozongela ye te mama moi suis logique yo ofanda na papa mokolo moko te obandaka makambo wana yo obandaka koviola mwana wana yebisa ngai tika koloba. Naloba te nani aviola ye. Oyebi te soki na mama ene kopesaka mokordani. Soki nazoloba mbongo na yo lityala nga mabe te. Ok, eza te lokola oza na mwa mbongo na mwa bakiti no mwa mesa na oyo na ventilateur ebukana bukana ayebisaka na ngai. Yo kasi kobuka mona ya masoko. Na nkombo na Yesu Masiya, amen. Mama boni, lelo nalobaki nayi nasala yo surprise moko nabenga te aleka natala ye ndako ndenge toza na biso mpe par la grâce de Dieu. Papa aza te? Aza take ba biloko na ye eyaki na agence ake tala po bamema awa bana na bana distribuant pa bato. Ok, boni mwana? Mwana aza na ye bien. Nzambe aza lokumu. Napenda merci ndenge asi mpe tokutana. Oyebi yo moko programme toza nango mikolo na église, toza na campagne. Lokola église ezobondela heure nyonso mpo na activité toza na yango na le parti le 2, le 3, le 4 septembre, oyebi campagne toza nango, nous voulons voir Jésus. Oyo ba pasteur bazokota libanda koya procureur akoya koteya, apôtre Jean Robert aza wana koteya, lo le mama lo mbongo mpe akoyemba. Bamisien baza tellement ebele. Yo omoni ke lokola équipe ya évangélisation ezotambola mikolo oyo koyeba kokabula batrake déjà bato bayeba déjà ke makambo elingi ebanda. Yango na nasenga mpe na yo obondela mingi mikolo oyo po lobi baintercesseur nazalaki na bango lobi tozwaki temps ya kobondela mpona makambo ya campagne. Nzambe asoya na nga mingi mpona ndako na yo. Oui. Nzambe asoya na nga mingi kama ndako na yo. Na osenga Bible elobi femme sage bâtit sa maison. Mwasi ya mayele aza oyo abatelaka ndako na ye na kati ya losambo. Nalobaka chaque fois que oui, yo mona ba chaque fois que celui qui sait prier est capable de tout. Pourquoi na bio bondela mingi? Parce que nazwaki message moko malamu te. Nazwaki message moko ya esprit de mort ya makasi pa papa. Nzambe alakisi nga papa akufi mort moko esali malamu te liwa na ye. Liwa ngo eye brisque. Nzambe azoyebisa nga nayebisa yo. Il faut obeta 7 heures epa papa 3 jours oyo kobandaka lelo 3 jours bozala banda 3 jours na prière ya jeûne. Loba na ye mikolo abima mingi te. Maman? Oui, yaya. Maman, ozali trousse moko ezali awa. Ah, ok. Maman, comme mes pistes, Wangala osomba. Chérie Ali. Oh, ma fille, ça va? Papa. Ça va. Ça va. Ah. Boni. Bien. Ça va. Pardon, quel est mon aton? Oui. Ça va, l'autre, oui. Ah. Mettez-vous, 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 mettez-vous. Boni, journée, elle est bien. Par la grâce de Dieu. Chérie, tu sais quoi? Oui. Pas azalaki awa te. Bon? Ayokaka biso après-midi ayebi koinforme biso makambo ya ya campagne d'évangélisation ezosalama na na église na Kimbangu kuna. So abika basengaka contribution na biso epai azalaka vraiment serviteur ya famille na biso. Sans ye balosambo na ye vraiment engesimba te. Mpona contribution wana kutu na kohésite te, na kohésite te. Yo oyebi voir meme na kotaki poto na yaki même vol poto atterri na niveau ya aéroport ah, mais ezalaki avec des difficultés. Soki naza lelo bozomona eza mpona Nzambe, mpona Nzambe wana wana kutu na kohésite te. Faut soutenir pas que bato ebele bakozala pasteur Ngondo bayembi ya minene oyo mama Loro Mbongo ekozala loki ekozala terrible mokolo yango. Convaincre maman Loro. Si, yango sikoyo mpo bango sikoyo bakozala faut soutien ya mbongo parce que tout se passe avec l'argent, hein. Sans mbongo moyen te. Sikoyo enveloppe oyo opesa yo na moyen ezalaki moke. Ça va? Si c'est comme ça, on va ça. On va ajouter. Oui. Sikoyo aussi na bape alobi ntango bazali na intercession bazosambela mpo na préparatif ya campagne wana. Amonaki révélation, Nzambe arevelaki ye mpo na famille na biso. Alobi. Alobi ya l'esprit de mort ezo rôder entre yo ngai na mei surtout yo. Sikoyo Nzambe alobaki to tosala prière ya 3 jours to jeûner. Po toya tosambela makasi po esprit de mort etika biso. Ah, là, pas de, là, pas de, pas de problème. Vraiment, on disposer temps. Hein? Et puis, prière baboyaka te. Prière vraiment baboyaka te. So omoni lelo toza boye eza mpona Nzambe wana. Prière baboyaka te. Oyo ezalaka bien tika biso te. Maman, on doit aller en prière. Donc, prière. Maman. Je crois bien, tu as mangé déjà. Non, non, toza na gêne. Na oliaka na poko. Je crois au PC transport. Hein? Ah, transport. Apesa nga déjà transport, na transport. On t'a donné combien? Ali. Otika kopesa combien? Mbongo bien. Transport, offrande, moko ya bien quand même. Ya ozwi okoma mama apesa combien? Non, apesa nga na 5 000 francs, po bakisa nga 2 000 francs. Bakisa ye même 10 dollars. Pesa 10 dollars. Alors opepisa mwana na yo. Merci. Ça, bon. Allez, eh, ma, yaya, tu pries pour nous, hein, la pauvre toza, tu ça la place. D'accord. Ah, merci. On peut ça pas une beauté. Ok. Ah, merci. oyebi lobi bino na français bango osali na sepela nango te comment bino botemi na coin boseka tonton wana oyo alataka pantalon adongi wana oyebi te ezolataka makasi Eh. Papa, elateli eza nango mais elateli ya bato mosusu so otali ka epesaka poso ata elateli ya bato mosusu mais ezopesa poso baseka ete koseka te koseka te obi garçon wana azokoselama te mingi Ah mpa bon? jeune fille wana C'est meke que bino bozotonga Batongana. Ah mama obike francine mei obi garçon mwa molai alekaka boye ataka pantalon adongi bo Ah, ngaza libanda. Na okouta boye kasi kobona kobona na libanda. Okomona makambo. Maman, obi niveau boseka mwa mbalo wana vous pouvez pas imaginer maman franchement La quinoiserie eza. Moto aza na pantalon misato, ma oseka moto aza nango 20. voilà Ah, lipomi kiyela boyebi ke toza na ba prière, hein. mama kendo balobi na butu Hein? lobi na butu andoloba Hein, mais toza na 3 jours à prière. À sec, toza banda ntongo ti toye kolia na 18 heures. Maman. Ouais, français. Oui, tosoli na francine ayebisi nga aza koteya belinda il faut kosukola ye tala kaka mais aoya na ye lobi eboyo azoyebisa be azoyebisa yo abengi nga te ndeni mais mama opusa telefone eza na bati wana baraison biso okoli ndenge wana te mais telefone eza kokangama na mama tantine Aisha même si telefone ezalaka kokanga mais avant bima fa ezanga tantine na oke boye na kosala 2 jours 3 jours towana besoin besoin wana blague te congélateur nazokanga cuisine nazokanga mangalo mikolo oyo azoya te ti ya pokwa nga mona bana kolamu mama 3 jours sec to bana kolia na pokwa eza recommandation ya nzambe ozodiscute po ani Oyebi nga mpe nga ya nzala nakokango te Blanchard, Blanchard, na vie sans losambo okovivre te epuis mpe owumela te surtout na kinshasa boye na ndenge oza boye owumela te tantine ya sec wana banzala donc depuis ntongo ti pokwa bolata fufu te ata loso te margarine ekozala beurre ekozala miliki eza ebele mama oyebi ke nga nde naza na bandi ya bacour inikini ba 3 jours 5 ans nakoka ntina okonda mama mpo napesi bino matoi ya koyoka bino eh. nayebisi bino mpe to se comprendre bolingi te ntango pai ayaki koloba makambo ya baprophétie ya bozalaki te oui ah, alors quoi ntango pai ayaki kopesa prophétie je crois boyokaki yango très bien eza recommandation ya nzambe il faut totosa 3 jours eza liwa te hein tantine Aisha mais eh Blanchard, 3 jours eza liwa te et personne va sortir et personne va sortir ça ça dérange pas ah personne va sortir Maman, essaie un peu de réfléchir. Tolire ata na, na, na 12 h na 18 h ka bongo Tout ça, tolala. oui. 3 jours 5 maman. Pesanga au moins même 20 minutes, 20 minutes au moins na kokoma wana plus rapide. Hein? Pardon, pardon, Jimmy. De, na retardé, te pardon, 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 s'il te plaît, pardon. mais Ali, tu vas encore où C'est juste, il y a un ami à voyager. Il fallait récupérer un peu bah, bah, document yani. mais frère ozala ta jour okotinda ata motu te na boutique nokula bato baza te kotinda Oh, chérie, et ça va document ya mosala. tosolaki na boutique tobanda prière sikulelo 3 jours Tu veux que nasala sikoyo nini? Mais otindi mutu selon recommandation nzambe tosala prière tosala trois jours document oyo eza très nécessaire oyo ngai moko fo nakende na récupérer jamais moto akotinda moto mosusu ko pardon tu pries pour moi prier pour nga ça eza problème te. Tonton s'il vous plaît, bongisa encore la veste. Tozokuta naumela te. Naumela te. Ne dis pas oyo rejoindre biso alors bisous. Au moins azobima na poids lourd wana ngai au moins na limete tokutani nasali plus rapide comme ça. À tout à l'heure alors. Papa, même pas. Chérie, priez pour moi hein. Oui. Bon. Bye. Bye. À tout à l'heure. Merci. Maintenant, nous allons commencer la prière. Hein? Papa, papa, il nous allons tout ça, mais après, on tire en Zambie. Tout ça, mais là, on va se mettre à genoux. Tout ce qui va quitter Yesu afanda. Oui, maman. Yesu azali awa, Yesu azali awa. Yesu azali awa na biso. Ya solo. Yesu azali awa, Yesu azali awa. Yesu azali awa na biso. Toyemba ya solo. Alléluia, Alléluia. Alléluia. Alléluia na Yesu. Oyendelonga na ngai. Alléluia, Alléluia. Alléluia. Alléluia na Yesu. Nabengami mwana na nzambe mpo na yo, nabengama moto na kimia mpo na yo e, mpo na yo e, nzoloko ya bomoi. Monsieur Balot. Estime na ngai. Eza style na yo sani. Biso ba prière wana balot. Non non. Nzambe atalaka suki atalaka motema. Voilà. Oyoki? Maman, Oza ba jeune. Hmm. Ndenge napesa bino toli parce que quand j'avais parlé de jeunes ici vous avez réclamé. Vous savez, nga na bomoi na nga sans Yesu nde nga azali naza boye te. Hein? Nasala ba sacrifice mosusu makambo ya losambo, kokende bangomba campus wana, kokende tala résultat naza wana. Na Jésus nde tozwaka mabala, na Jésus nde tozwaka bana, na Yesu nde okozwa voyage. Sikoyo bazwaka yango ndenge nini? Bible elobi awa, milibu bademo mosusu mpo ekende, il faut ekende na losambo ya jeûne et prière. Hein? Ozalaka fort. Eza mpo nasobi nyonso. Donc, Soki oza- après après olia tolia mpe bafruit. Tobandi yango lelo. Eh, po eza te. Eh. Ozalaka makasi. Hein? Po eza nango te. Jésus est mort le faiseur de miracles. Alobi ke bademo mosusu mpo ebima na nzoto ya moto. Il faut losambo elandisami na jeûne. Je ne sais rien. Nga kende na biso nake kozwa ba biloko nake na boutique koteka bo nalamwi na ntongo so biloko na nga aliaki na biloko na ba marchandise na nga nake miso ofanda tout jour ete ntina osutuka. Nabimi. Ebi. Allô? Comprendre maman Tumba. Suki. Ah, bonjour. Bon, Ah, c'est moi, madame Ali, c'est moi. Bien, bien sûr, mais. Ouais. Ah? Ouais. Mmh, Nini? Ah, accident nini yango oyo? Accident nini? Eh, eh, sikoyo bakei na hôpital nini yango? Eh, pardon, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, nakoka na ngai te. Babi. Jésus, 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 Jésus. Nini yango ntina? Ah, nasala accident. Mais, Maman! Ndeka tu maka suka accident. Non, non. Voilà ma papa. Maman! Jésus, Jésus. Maman! Attends. Je vais te banda. Mais, mais. Maman! C'est l'accident. Adi, Adi mama ye, Adi ye, Adi mwana nani, Adi mwana nani, Adi Adi ye, Adi mama ye, Adi, Adi mama ye, Adi, Adi tserike ye, Adi Adi nabuka tserike ye, Adi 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 ye, Adi mama ye, Ngamu, ngamu kulu nakufa teri akufa, nakukota wapi mama tikali nzalaka te mwana kufa mama tikala nani akokunda ngai ye. Adi mama. Adi. Nga nakufa adi atikala. Adi atikale. Adi atikale. Adi atikale mama. Modèle ta passion mama. Yayo mwana mene. Yayo adi. Sakosi. Yayo sakosi. Adi makanisi buki nakota wa. Nga nakota wa. Zezi. Zezi ozalaki wapi ntango eza kokufa. Mama atikala mwana akende. Na ndenge nini ya Zezi? Ya mado abimi ali atindi mama lata bongo mokolo ya mari akobima nani akosumbe ali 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 mwana ali awa te nakokota te pano papa nakokota te ali mama ye emame Ali tata na biaka kasino kote nakoma mwasi yali biaka lisusu eloko te nakoma mwasi yali ali ali mwana mami Mama aza koya ali ye mame mama oye mama oye mama ali mama ali wapi mama batiloma yo sukula osukula mama kuna eza ndako ya bato mama koleka te nalobi na koleka nazeki nasukani Merci papa. Euh, sepeli mingi tokaboli mawa ensemble po bible eza koloba vaut mieux kokende bisika oyo bantu baza kolela ke okende bisika bato baza koseka biso toprefere topreferaki toya na biso bisika bato baza kolela topartage mawa biso tokomi kokenda kotika malamu merci merci papa merci Rentre, Chibuta. Papa, merci beaucoup. Mama, merci. Merci. Tikala na kimia. Kozanga te, mpe kolwemba te. Ya kotia na kati ya libondeli na biso. Priere nyonso tobanda kosala yo kozanga te na kati. Nzambe akanisa yo. Ya. Somba nibi te. Nzambe apambola yo. Merci. Merci beaucoup. Ouais, le lul, lui là. Euh, merci beaucoup. nalingaki naloba banda kala me nakoki koloba te mpo bapaya bazalaki awa lokola totikali biso na biso famille sikoyo esengeli naloba oyo eza na motema na ngai naza na souci beaucoup de regret kotala ngai naloni nzete nzete oyo ngai nalonaki mpo lobi lobi. esunga ngai. Kosunga wana elingi eloba nini? Po soki lelo ngai nakufi, nzete wana nde ekunda ngai. Mais makanisi na biso bato eza makanisi ya Nzambe te. Nzambe asali na ndenge na ye. Lelo komona alelo ngai nabetelaki ngai nakundi mwana le mwana akunda biso kasi nzambe na bolingo na ye science nzambe azalaki mayele bino nakoki kotika kaka alie ye moko na mokili te mais tomonaka yango mabe mais quelque part des idées bonnes ali atiki mwana oyo na mokili mais na kati ya mokili po tokanisaka Alisa oza mwasi oyo tobala na mbongo zotala kaka mwasi zotala mpe yo lelo otikali veve mobali eza te kasi merci beaucoup parce que ali azalaki sage asombaki oyo asomba oyo akoki kosomba oyo atiki ayesi oza na part na yo mwana mpe aza na part na ye sauf que ali azalaki mayele mbongo abanda kosala na poto ezalaki mbongo ya pamba te ayokaka mateya nga papa nalobaka na ye asali to asombi biloko oyo lelo aza nango lelo na alors biso mpe na ngambo na biso bakongo toza bakongo oyo te soki lelo likambo ekwei to mwana te to papa aza te toza kowela bomengo te tant que toyebi ke on a laissé quelque chose atiki mwana atiki yo mwasi mpe biso famille alors tokozwa nyonso te lokola ya biso part na yo ezali part ya mwana mpe ezali ya biso mpe famille ezali kanti tozozonga mboka na kozonga tozozonga mboka tokenda mwana te omwana oyo oyebaka yango ayisa aza na mama mosusu te mama na ye yo moto oza na ye ndenge okotikala na ye obokola ye malamu obokola ye malamu ayisa zwa ye lokola mwana yo oboti na libomo na yo alors Ah, donc ndenge akotikala wana kotikala kobokola ye kalasi na ye olandela bana biso tokobanda kowuta mboka tokoya bato ya kotala koko na biso kasi ya koloba ya motu eza boyayisa biso tokangi yo te totiki yo totiki yo mama oza libre soki omoni ke ngonga na yo ekoki ya kokende obengi biso tokoya tozwi mwana tokende ye soki bomoni ke okobala na yo mama obali mama obalaka te libaso ya nini azalaki comprehensif okelezwa motu mosusu baya kopesanga motu mpasi obala te atikeli nga deja mbei tika tofanda biso nayebi te koluka mbongo obala te obala te okeza mosuku te Siri, Aïssa. Siri, maman. Aïssa.